Bonjour, bonjour, bonjour. Place au dans le monde entier. Na pesibino tala. Bambote, bambote, bambote belé. Na Congo na isu masia partout aux dans le monde entier. Ozo sepela makambu nanga boza na te ko s'abonner. Na loka maloti le s'abonner na note. S'abonner, cliquer na cloche de notification. Afin ko zanga ba audio nanga été. Nazo le makamba kitoko nazo présenter. Kombo nanga andi wetu nazo présenter émission Zaba Mutu Zaba Valère. Voilà émission nanga yangwana nazo le makambo Valère nazo tozo pesa zona poto pesa conseil. Chez nous pas de polémique, pas de poto to limite pesa des conseils dans société comme un plus dans société. Voilà musala nangai yangwana partout aux na pisi binombote ebele. Lisola lelo yo na elibino ezanini. Bandeko nangai confinement oyo corona oyo ebombi ba secret belé na ba famille na bandeko na ba quartier place surtout kutami to bi confinement o ndenge ezali to bi démon ya corona ndenge ni nazo kutana batu ndenge ni nazo boma batu ndenge ni batu bazo piquer ba crise na bandako vraiment lisolo va passi bandeko nanga na ki mama kasi mais comme eza famille et autorisé ngai na beta lisolo oyo po porter un plus na baninga yango nazo betela bino lisolo vraiment yaya moko ya mobali azalaka na poto awa azalaka na mwasi na ye azalaka na bana na ye toyebi kaka nde biso baafrikain tozalaka moke oyo tozalaka nango tosungaka bandeko na biso na kati ya afrique beni mabiala code ya hero tosungaka bandeko na biso na afrique JP Makengo grand frère nanga propre Gile Panzu kaka ni papa maboko pete Gile Panzu kaka ndenge osunga bato na Congo wana avant Congo nani corona eya nzoka nde yaya atildaki mituka na Afrique batindi mituka na Afrique sikoyo mobali comme azali na petit frère na ye nzoka nde petit frère azala na misala mabe yaya aya na poto ayebaka te ke petit frère na ye akoma na misala mabe Brigitte danse na ngai Mama Brigitte danse na lule makambo ezopesa nga pasi so na vana bisene tozokende wapi nzokande petit frère azalaki na posa tala bilamba oyo tozolataka na poto bandeko tozoyeba te bato mosusu ozomona olati kitoko yebi te ozweli yango ndenge nini nzokande petit frère asepelaki na teni moko ya yoji ya nouvelle collection oyo grand frère na ye alataki na bafoto amonaki asalaki grand frère na ye atindela ye mpe ye teni wana ya yoji comme petit frère numoto bi réalité Afrique soza na ndeko na poto bakole bilamba ezoya par-ci par-là ye pa comment ko affronter pe ba saper mususu alebi ke non vie tindela nga bord wana ya yoji ya nouvelle collection pour nga pe na beta na ngoko to na ba compétition moko bo comme eza ba nouvelle collection yaya ebi valeur ya yoji na ye ayebi ndenge asombelaki yango ayebi valeur ya lamba moya tindela lamba ezate nzoka nde petit frère asepelaki te asengi tellement grand frère na ye azopesa te asepela tata moke gikonde mobali ya malonga David Galère le roi mobali ya bato ya Gisèle apeso bambote ebele nabosani te kopesa bambote na ngai na bato oyo bazosoutenir ngai Janine Sungu mwasi ya bato ya Pasi Tiebwe napesi bino bambote ebele pourquoi pas Ebenezer Marie Katati napesi bambote ebele Semblo Matama président ya bana matati na kati ya Belgique oyo azosoutenir andi wetu ngai azotanga ba oyo bazosoutenir ngai voilà surtout grand frère na ngai Mvudifar grand frère na ngai Fidji papa top Fidji papa na ngai grand frère na ngai Fidji olingo tia biloko na conteneur olingo tia biloko na Congo agence ya Mvudifar ezawa na grand frère na ngai Fidji bakolino ekokoma kitoko na propre noso pe ba famille bakosepela voilà toko sala ndenge wana petit frère azela biloko azela yoji ya nouvelle collection grand frère moya tinda yoji ya nouvelle collection ezate obi poto elambeza cher biso bato poto tebi ko batela bilamba par rapport à moto soko tindele ko lui mais ayebi valeur na mote joue à compétition a insister ya tala kaka compétition oyo penza vraiment tala kaka ba master donc nga pe dans les derniers prises nanga parce que la collection côté na ba Congo côté yo bato penza bazana ngote donc penza sunga nga penza yaya pesa ka ba promesse que na ko sunga petit sala calme na ko tindelo ba biloko wana avant une semaine à collègue ba ya ba compétition la ba onde ba salaka atindelo côté azela abengi grand frère non
Et comme quand même dérangement, Valérie Wansibou. Et comme dérangement, Valérie Wansibou de Matadi. Donc, et comme dérangement. Et comme dérangement, moi, il y a un petit de qu'on est zadé. Et comme simbate, Guilé Panzu, pour le look, et comme simbate, Guilé Panzu nangai. Guilé Panzu de dedans. Grand frère n'a pas Makengo. Vraiment, ils n'ont pas si peu mawa. Nous avons des petits frères comme la compétition, yango e bilamba o azaka nango ba monaki yango na compétition bon le koso o azalaki nango ezalaki de yoji ya nouvelle collection wana comme grand frère ne atinda kité nzokande comme yazana misala mabe bande konangai vraiment maman Viviane Ntingi maman présidente ya Tonga nzola Belgique na peso bambote belé nzokande na kindoki comme petit frère nazaka ndoki ayebaka te nde eye kosala ke na ndenga kindoki na kanda wana aksalaki compétition na yete alanda grand frère na ye na poto na ndenga kindoki abomi grand frère na ye grand frère akufi na ndaku apike kaka crise apike crise mwasi na mobali bafai na ndaku na bango couple eza kitoko sans problème ko so na pété bamona ha mobali simba basimbi mobali babenga ba pompier baya bo o asi akufaki déjà o apike kaka crise sikoyo pas même inédite asi akufaki kala o abel bakene hôpital o azana corona raisonner kaka ozo kosola na yote mutu pasi te fièvre te eloko te ka ndenge yonanga ozotala nga boye mutu apike crise ba meme na hôpital akufi na corona na poto a bato baleli nde sikoyo mama ya ba garçon wana monike no mwana nga jala ko kufa boye batuni ba investigation pa moi je pense eloko te azobela te fièvre te mutu pasi te apike kaka crise bato comprendre te bato kunzi me balobi na hôpital ke eza corona ko mama na sambelaka à quel niveau ba pasteur ayeba makambo eza ndenge nini bakoti ba prier ba yebise ke non ozana mwana na moko ya mobali na azana ndaku azalaka na misala mabe binonga bana ngano so basi bakoli we misala mabe ko uta babi non moko azana misala mabe azaba détailler mama na kaza boy kasi mutu boye te abibo so ko cha tembe yakana nzoka mama tanga so na ndaku akebisa mwana yo koma ndoki mwana bite mama ngabi obika ba ndoki so kangete ninga wanga naka de conclusion ba maki garçon à l'église à quoi ba prier ta là-bas ça na nzambe bazali prière Saint-Esprit sala ki ngolu na ye de garçon na so ka mona ki pe nini ngano to yebite nde aye ko confesser ozomona bandeko donc bato musutu ozomona zo kufa na ba corona bandoki bazo profiter na corona oyo bandeko na ngai mais bandoki monde éternel bazo profiter na corona nzoka nde ya bato akufi na corona te bandoki Afrique baleye bandoki kutime ndoki Afrique allié likolo ya yoji ya mamoto ya nouvelle collection tant que yaya wana atinde la kaye biloko ebele atinde la kaye bilamba mais likolo ya compétition na ya ba saper batinde les nouvelle collection na te tala revanche o ya sali yaya wana abosani bolamu ya ndeko na ye ti akomi na niveau alia ndeko na ye likolo ya yoji nouvelle collection ndeko na ye atiki mwasi na bana bandeko na ngai lisolo ezosala nga pasi na motema yango nazoyebi biso ndeko ozotala nga kozanga Jésus Christ oza bilei na maboko bandoki o ngai nde naza boye bakokoka ngai te bayebi place bakunda moto oyo na ngai te bakambo wana etikala susu te bandeko kindoke koma international Beni Mabiala Code Héros kindoke koma international Guilé Panzu de moi de dedans kindoke koma international Brigitte Tans na Lille Ebenezer Marie Katati na ngai Simon Moïse kindoke koma international même voisin kolia yo mutali banda na nzela ozana Yesu te batie file na bango bakolia yo tala ndenge ya akufi nzoka nde yaya oyo akufi na corona te kozanga Yesu obonye ezali
kozanga yesu okufika lokola bontaba lokola mbisi mais awa na poto bake kosala basali ba examen balobi nini ke non eza corona nzoka corona te vérité eza mosusu yango ozotalanga bandeko corona ngo pena no esili te soki ozosambela te zwa vie de prière au sérieux papa na ngai zwa vie de prière au sérieux mama na ngai moko soki ozosambela te mosusu azwa relève akosambela bolala lokola botaba te bandeko na ngai jésus christ azoluka bato bainvoke mpo ya mimonisa nga nazokoconseille na moment difficile oyo tika ndako na maboko ya nzambe tika vi na maboko ya nzambe tika bana na maboko ya nzambe vraiment nabondeli yo partage video opo ekoconseille mpe mutu ekoteya mpe mutu likolo ya yoji ya mamoto nouvelle collection ndeko ale ndeko na ye likolo ya elamba ndoki ya bosanaka bolamu ya mutu batu nyonso te bazokufa keke eza kaka corona batu mosusu bazoprofite ka nsima ya corona wana baprofite nango yango nazoconseille ndeko na ngai elamba eza mabe te me tia jésus christ liboso ya misala na yo tia jésus christ ozotinda biloko na afrique mpo na fami bandeko sambela mpo na yango tala kozanga yesu mobali akufi kaka boye secret koyebana après mobali asi akufi mama akufeli mwana mwasi akufeli mobali fami bapedre mutu na bango malamu vraiment bosabone massivement nga na conseil kaka kangama na nzambe bosabone massivement tia commentaire na YouTube tia commentaire na yo kozanga te kolake kozanga te ko partager zala propre mais biloko mosusu faut to éviter mon avis Jésus Christ azala Seigneur peut sauver ya vie na yo. Jésus Christ azala na kati ya ndako na yo pe na kati ya vie na yo. Vraiment la pesi no ba mbote belé à la prochaine. Merci.